Constat ya misala na avenue Paul Maurice na commune ya Gombe. Reportage ya Alpha Olenga. Na avenue Paul Maurice to lakisa kibino ndenge zela ezali kobeba kasi lokola bakonzi balanda kipe bayoka ki CNL interactivité oblige bandeko ya OVD bayaki deja kosalisa misala awa. Kasi tiyo tangu etoboka ki mai etondi ya kosakana te banda babane kobenga regi de zo po baya kokangatiyo na bango tisi koyo na dernière information tozali nango batu ya regi de zo bazali kaka kolala nanu. Entre temps batu ya OVD bazali kobunda pote misale salama boyende ezalaka tangu CNL alobi bakonzi basali mboka etamboli nyonso eleki malamu e normal rôle ya CNL yango wana ekei